Merci mingi bande ko balandi ba internet ndeko na sana ko landa site na bino kitoko ya César Nizefo TV. Atuka na pesa ka merci mingi pa papa Nzambe o ya pesi biso pema makasi pema penda kitoko ya kopema mukula lelo to na bino bato kolanda ka biso na pesi bino merci penda mingi na journée à lelo. Quant à moi na zaï songa makasi faut comprendre que ce moment na zana mwezani parce que nous avons molobeli mikolobeli penda deux autorités morales qui doivent pour ça que notre autorité morale pour na to yokaina mwa mikolobeli yango moni ko ina pour penda na mabele na ye et puis posement na pesi merci mingi na staff kitoko ya confinement au penda ba pesi biso mo espace pour na kosala émission à Boyaka na place kitoko za posement na route de Matad na 24 wana kota camping wana donc ça prend espace moko bien sûr il y a tout ça dans la kitoko. Quant à moi, la remercier en tout cas tout batala kabiso na libanda na pesi merci mingi na Toto Chinesel papa na don na pesi merci mingi na président Mungenga Nzambe ya Weston Mobile ya Pembe azola na biso pina na mboka mpaya donc bangote na sans oublier et dilumbu ya balumbu ya bayari. Mais na la leçon mingi puisque to ya mana nous inviter na biso to solo na ye to yo kaina no lo ni na mbele biso donc na niveau de ça on peut essayer ça toujours. Bonjour président. Ouais, il y a 16 ans. Bonne santé. En tout cas, c'est dans le bien d'amba au salaire qu'ils ont mabé parce que azo bâti la biso car toujours bané. On s'est dit qu'on est allé, il me voyait bicoto toujours. Mais président Mikole Bélé, tu connais la scène qui le scène qui le président de l'écaté, les années on peut notre coma qui na terrain, la place où répéta le confinement, tout coûte à notre sol, notre bête à maman sur les 4. Tu vas comprendre le président mouvement sur les amis. Ouais, merci beaucoup. Na opé saka ba fan na ngani so balinga groupe na biso force des jeunes beauté. Ils ont bino na Afrique, ils ont bino na Europe, partout dans le monde. Donc Bambote à trop. La part il y a présent Pacheli papa social donc ambassadeur de la paix. Autrement dit tout le monde les professeurs du maître donc c'est-à-dire ceux qui ont à maître donc professeur à Balagisi. Il y a une date à l'émotion la ville. En tout cas, merci mingi quand moi na soni monsieur bande comme des jeunes kwa na soni na plateau au monde ngala za na sourire à kitoko wana penda ikataka na moto. Président vous une activité. Ouais, activité nega na otoloba wa ils ont que na toujours bien. Na système kaka ya aigle nde tozolobela. Dans le monde artistique, comme moi, belé, petit sur le terrain, bah n'importe quoi, n'importe comment, dans le monde on a art, le roi bisogno sont bien artiste, parce qu'on continue comme bien toujours artiste, mais bah colo idéologie basali parce que le logo bazo salaka on a vraiment se peli sangate. Vu que ça m'a comme na bango moko moyen la bango les athées mais na ko senga na bande ko nyonso oyo bazo sala œuvre o ngana salaka bozonga vraiment na école bozonga boyeba ke to théâtre eza pour na éducation ya masse et non pour na buzoba o bino bozosala na télévision bana nanga balandaka TV na kosepela te balandaka buzoba o bino bozosala na kosepela sala biloko esepesa biso Congo mobima pe na monde basepela ezala na cadre ya musala o biso toyela awa na mboka to na monde quoi donc devoir na biso ba artiste ezali pour na éducation ya masse et non buzoba o bino bozosala en tout cas na za contre ya monde. Merci mingi na yebisa bino ka akiri ozomona déjà be émission ko mieux mais ça partir sur la zone en tout cas moto to azaka sensible ya koyoka ye message ni na pesa président siko ba oba osala sanité on a na télévision itaki yo oza président au pesa conseil éducateur de masse zo senga ni ko na ba eloko zo senga omoni lelo a rekomi mutu nyonso akoma na ye na posa azala kaka président même si niveau na eza ya kozala président te ye posa ne ezaka azala président oza président pour jouer bien oza président pour okota au travailler na groupe président Pacheli to ya président moko songolo oza président pour na mbongo to oza président pour na déontologie artistique. C'est ça le problème. On a des déontologie artistique, mais toujours on a besoin de la président. Mais non, mais c'est pour cela dans le lobby que nous avons contre Mabuzoba. Voilà. Merci mingi son excellence maman Pepito Kilala maman Boboto maman Abane Belé ndeka katutala kabisa maman Bangoto en place aux hommes cela kitoko nini nous kamba biso en tout cas tous les mots sont toujours dans ce moment pour soutenir maman Pepito président il est au milieu de l'épisode la pièce la dimension de comme la 4e épisode. OK bon pièce na biso toza déjà na 8e épisode pas que
mercredi awa tourner fin épisode na biso ya pièce na biso oyo sala mon meilleur ami. Donc mon meilleur ami eza pièce moko très éducatif. Donc tozosala ngo mpona papa koki kovanda na mama na bana bazotala bazozwa éducation. Et non tozosala yango mpona kosala baesanité babiloko mosusu oyo eza permis te biso baartiste toloba yango na télévision parce que biso tozosala art oyo babengaka théâtre populaire. Tu vois, eza na bato oyo basalaka théâtre populaire te bato bazosala théâtre na basale na banini baza na biloko mosusu bakosala na oyo biso tokosala te. Yango moi na otobeta c'était tout de suite awa na otolobelake baesanité oyo ezosalama na kati ya TV président Patelia aza contre yango. Alors na minute oyo na kolobela bango pe soki batiki yango te na continuer kaka kolobela bango parce que balobaka bien président Patelia aza mutu moko nzamba ranking te tu cela na lobaka eza ranking te biso na Congo tomonaka soki mutu aza na rigueur bino bakomi komona ye aza dictateur après na nsima ntango bokomona mutu moko aye atie mbilingana o te fale tozala na ye ngai naza mutu oyo nakendaka nde na vérité tout droit place mabe ezali. En tout cas, merci Mingi Medi Mia qui est le Kanzamba zone de Bisson Allemagne, sans oublier Maman Cécile, Boto plus qu'un mari. Message à mon aïe Sabino Kiwi, sans oublier tout ça Sabino Kiwi, Makamba Mikolo, Nakim partout dans le monde entier, maison d'habillement, Isaka Moko, Fili, en Italie, vente en ligne. Pour nous surtout, Azana Posa à Colade, pour un mariage, pour une fête, pour un anniversaire, nous surtout pour un sac à Banabana, sac à Banabana, ses amis, la porte-monnaie à la garçon, les amis, la ceinture, les amis, la chaussure, les amis. Bon prix, vente en ligne, en direct, il y a fini il y a à partir à Italie. Donc, ce qu'on a précisément le numéro 039 34 25 54 74 52. Vous avez un direct sans problème. Donc, son babylone qu'on a vente en ligne sans problème. Président Patelia, tous les gens qui sont ok. Président, si vous avez eu les théâtre. Message nous amis. Bon, message n'engage à mingi. Donc tout droit, donc on a vraiment tout droit. Na batu oyo, bazo jouer te mingi ba ok na vie ya makamba ba montage. Biso tant on a au théâtre na kala. C'est tout le monde comme kota bandoki, kota ba cimetière, kota ba biloko moko ya mabe oyo ka mama lobi. Longola mwana kolota bandota mabe. Oui. Na ebite se nazo bunga. Mais le komi mutu ba osala théâtre ba osala ba démonstration moko ya ba mystique ya buzo o ezake mwana koki ko copier lelo YouTube kona nini nazo yebisa biso ke est-ce que loko yo lingo tia eza permis na bana batala eza permis na papa batala c'est-à-dire ko ba yebi biloko o bana ba ko tala na o bana ba ko tala te et puis moi ba chaîne sur YouTube asoka ngo pona ba makambo wana. Mais oui. Tant makala to ebaki so to komi 0h 23h ba heure wana to tala ba émission mo o ba papa na ba maman ba ko tala mwana nyonso il faut maman ebisa ke ne olala polobi okene classe mais lelo tellement éducation nzate papa zotika mwana tina ba 2h ba 23h ba 0h mwana zotala kaka comme pe na parler système ni tete ni liete wana nyonso makambo yango tozolobela. Yo président oyebi ke ba système ya ba kindoki ezoleka na télévision ba démonstration au bino bozo sala yango kindoki etondi mingi na Congo parce que moi na mususu olinga pratiquer et puis yango ba bobe comme mingi na kata ko. Mais oui parce que so ozi mwana ya bébé o tie place bandeke akoloba na kindeke ako changer langue te maintenant mwana omona makambo wana oloba mwana mukia aloba nini na meka nanu même si na catch tant total la catch balobi ne faites pas ça chez vous parce que ba yebi ke na se ba aventure mwana na o ba ko sala mwana pa ko bukana convenant na mozala. Yo président oyo yo yebi ke trop de kidoki trop de suspect biloko moko ozocha jouer ndenge président Patelia apesaka bana na yeba ba rôle o senti que c'est babi mwana lela mwana koti bataka tozala bango senti que so moni place moko Pierrot Bodard a jouer c'est que bino tout même si boya na bino kala libosa ba Pierrot Bodard o senti que non Pierrot Bodard tableau na efandi et pesa makambo pe message oyebo okuti ba chala mama ba cordon okuti que non te ba vanisa ba industrie na force de chaîne oyebo okuti ba sous les champagne ba pesa déjà ba makambo koleka bato bazalaka ba pesa ka ba makambo ba kokate et pesa bango ba kifiantita yango bakenda
batiki plan batali boye bazara baye bapesi makambu bapeti na biso badeba sheri baye bapesi makambu banevi baye bapesi makambu balikasa baza wana bayo boya bango na nini etanke président Mbiakaza wana acontrôler toujours le système kuna azobeta 7 kuna azobeta 4 kuna azobeta 3 est-ce que makambo yango yo okoka yo mutu oza na posa odécouvrir baœuvre même na barépétition na biso kobunga te kita na 2 princes kita na camping yaka staff eza wana confinement okomona biso chaque lundi de 9h à 14h toza wana topesa toujours makambo. Est-ce que bozosala mpe kaka recrutement? Bon eloko makambo wana mpe foto olobela yango bagroupe tout okoma komona surtout bagroupe ya chaîne moko namona bakoma soki nini TV soki nini TV boye chaque pièce soki ezolekoka recrutement mais yo loba koza mokolo mais ti lelo nano ovandisa te. Président s'il te plaît bango recrutement na bango kaka soki balekisi pièce recrutement bato balongwa kaka osali pièce bato balongwa recrutement siko musala bosala mpona nini mais sikoyo biso neti baprésident Pacheli boye na TV nakende koma recrutement na balindusa oyo naza nango nakokoma te mpo na groupe sans souci na omona teke pièce esili bakoma recrutement nanu te so bakomi bongo seke makambo echange so président Pacheli take Mbiaka kosala bamakambo wana te tomonaka basans souci ava barecrute okomona après soki 6 mois to 1 année nde balansaka message ke non recrutement pendant 1 mois so 1 mois ekoki recrutement esili so oyo bando banda recrutement kokoma na TV osala soki combien des années nanu bato bakoka te talanga azaka na méchant so nakomona bamakambo nakomaka na méchant fort ya kolobela bamakambo mpo baprésident bamike batikela biso tosala misala oyo. Merci mingi mpenza yango nakoyebisa baprésident wana tout bozonga nao na baekole bokende boyekola lisusu boyeba nini oyo bino bozosala. est-ce que baprésident nyonso wana baza na bato baleka na yuna bon eloko moko susu ya mabe namonaka surtout bato oyo babima na ina basalaka buzoba tro ya nini lisusu président omoi biso ntango à l'époque tozalaka na rivière na biso nani azwaka biso ancien ministre Zaïd Ngoma tozalaka na commune ya Kinshasa na salle ya Mongita asala Mongita tokutanaka tous les comédiens à l'époque bapeti nanga besobe bazalaka wana batebele bazalaka wana po bato mosusu ntango ayoki président Pacheli nga peti nanga bapeti na ndenge ntango mosusu ya age na cadre ya boulot bango baya bakuta biso na ndenge baindusa tozala tomizalaka déjà mais bon lokola monde yango ezalaka ya tika fion na cadre basuccès masa ye kopela mais nakopela na ye ayaki kokutanga mpe déjà nazopela baobenganga papa Kimpi de la forêt bamoto ambassadeur de la paix pour komecha mpona beti mesende diabe na mambango balanda bakoka te long propos de display quitte la maison de jour makambo na yaki namutayaki na ajenga ateleme mutayaki kotala na tani na kibai bango te my name is atali boye mais muto ndenge baindusa boye aye koleka na TV photocopie na nga na panza yo nga naza mayela nyau yo photocopie to ngai nde photocopie nana za photocopie na bino siko place wana nga nde na comprendre te bon bato ntango baomona batembre bango nde bato bandako juge mpo yo okutinga basei wana ta boye nakando natala makambo ya mama oyo aye na moto namutali na tani na ndenge na ye motu oyo ntango yo ozakomona moto oyo na moto oyo bakokokana te me ngapi nakendaki na batata wana natalaki bango moto amokatala atiaka maboko na posi te soki ya polisi akotobola posa nzito. En tout cas, merci mingi bafaya na ratine mo misala kolanda chaîne abino kitoko ya César Info TV. Président Pacheli na yebisa bino ke isoka za na plateau makambo to ya la shosho. Président Pacheli, épisode na bino usuka na 4e. Ouais, épisode na biso mon meilleur ami, ezosila déjà na 9e épisode. Ndenge to yebisi no continuer toujours ko accompagner biso. Ndenge toujours bo soutenir biso wana kolanda ba pièce na biso bozo benga chaque samedi na 19h30 et puis dimanche na 12h45. Juste na PSTV télévision, yo za na Easy, yo za na Sartai, yo za na Canal Plus 349. Obana orate biso tato za na Europe, to za wapi balanda biso. Biso to za te ya kokelela ote biso balanda biso kaka soki na Blue Ninyo te. Ngai makama kokelela wana ile sila. Président. Oyeli susu boye na ndenga tembo kolanda biso na César. Président. Tala siko décret. Mutuno ya takati. Mutuno ya takati. Tuna ngo pena. Oui. Président, na ba collègues non c'est moto ngela biso 3 collègues. Ou baza pena ba m'intéresse na makasi. 3 collègues.
na banina na mutu oyo soki bapesi mpe donc baoleka mpena na télévision ye moko soki ovanda ozosepela na bango bake oui moto mpena donc ça va bakozala mpe plus wana eza moto kotama lokola bakozala plus toyi kokende mpena molai te po sengi ngaka juste bisatu po bamosusu bakoloba atangi biso te po biso toyebi te te mais ntango kotanganga mpe naza na polémique po eza makobola nanu ya liboso oyo asala nga na bima mettere en scène deuxième aka na méchant mabe naye kopesa ve na ngai elombe na nde ngai indusa ve na ngai bodo salue po bino nde balinie na ngai merci beaucoup soki nalobi nabakisaka epesa motema mpasi po soki nabakisi se président pacheli papa social après ngai eza na bana na kobimisa na kati ya groupe na ngai bakozala avec le temps soki bapesi makambo na kokole bango mpo ngai soki nangi nabimiso na groupe na ngai mpo nakole yo nalati yo ceinture nde obimi soki nakola yo te yeba tosisaka klase te oyebi te bino bato bakendake na babla bosisaka klase te yango bomoni makambo esimba te biso tobozolanda biso na César News Info TV tokomi sikoyo na question de silence bamelomane to batunaka biso président bato notangi bango wana baza bapire yo moko sukisi 4e sikoyo biso tolingi totunaka question moko gonzo atournaka bien te nani gonzo bon naza na émission te mpo naloba konzo so nani konzo aza kokololo na ngai na makambo mais na ndenge bien nakokota makambo na yango te mpo konzo aza parmi bato makambo na yango tolobela makambo kolimwa banini soki abongisi nga mpe nakoya na émission na kozonga na kobongisa mais pour le moment moya bongisa eza te na baœuvre mpena artistique na konzo asala eloko te na ndenge mabe te na ndenge ya commentaire te soki ozwi pièce na nga ata moko kaka oyo naoloba mon meilleur ami otie yango na tv filme mobimba début à la fin ozwi filme na ye otie début à la fin ocomprendre que c'est la qualité qui fait la différence tokotanga deuxième osupporte nga nazalaka wana mpona kobanga motu te nga nazalaka wana mpo soki otuni nga mosala na nga koloba oyo oza na ye mpenza oloba na koloba na korépondre yo kipekape otanga kipekapeka aza artiste ye bajoesaka ye tanki aza na mwa défaut mais makambo kende na ndenge baart bon totyango na mopanzi aza motu avandaka na ye naliaka nde me na ndenge baart okoma fi ye wana eza domaine na ye te pourquoi yo toujours soki bandi kotanga kaka baartiste batunaka yo boyaka bango lokolo okanga déjà mikunga funa mpo na yo donc motu mosu okondima ye aza te ngai nakende kondima motu te motu azotanga vie lokola babodo azopesa nga linie oyo ezake nga génération na nga ntango naotanga bagénération na ngai ndete sobe ajwaka kitoko aza comédien oyo soki azosekisa na tv nga nasepelaka na ye ozo comprendre na ndenge indusa nasepelaka na mofrère na ndeko na ngai mpo avandisa groupe eza na structure ya bien parmi bacollègue oyo baoya asali mwa 2 ans succès groupe ekufi 3 ans succès groupe echité mais esobe aza na indusa groupe efanda est ce que saisa aza na groupe elekaka na chaîne nini yo pesanga adresse na ye soki opesi nga adresse na ye mbama toyebisi cameraman na 4e émission wana nde sikoyo na confirme yo mpo makambo bagroupe oyo kovandisa groupe eza makambo bambongo te eza makambo nzambe atya kati ya motu po soki tozalaki makambo mbongo mais saisai groupe efanda mais groupe evanda te mpo eza makambo nzambe atya kati na ye kasi eza groupe eza na chance ya publicité eza makambo art azalaka na groupe à l'époque yo oza journaliste makambo nga naoloba yo moto oloba azalaka collègue ntango banda kosala tia soki asongeli tozongi bacollègue mais makambo neti ya basaisa soki ozotuna nga na korépondre o te mpo saisa ye okutanga na art napesaka deja makambo mutunanga atelema okundanga zwa badeka bapiese biso tojoua na ekanga ebeta na capitale mutunanga na mpo vie nanga muyombe gauche oyo asalaka elelo nga na telema boye na plateau na banopesa makambo est-ce que na ntango wana yo oyebisanga bato nga na oloba awa oyebaka konzo oyebaka kikete to banoloba te na oloba mpo na sentiment te nalobaka mpo babile tant c'est d'expérience na expérience ya mosala na nga oyo naza nango soki nayebi koleki nga na oloba koleki oleki nga te na oyebi soki oleki ngai te mpo osala art na ndenge ebukana
po biso toza ba éducateur ya masse yo leki na TV comme on finga maman na yo MSC est-ce que biso ba yekusa biso na TV ba finga njir na TV za la raté mais lelo so vandeli TV donc tu peux ko yo comme ta finga maman na yo na TV mwana ko ye ko la ndenge ba finga ka mutu maman na yo ezala raté président Pacheli mutuna na biso sitomuto tuna wana penda erataka te balobi na biso boye na kati ya biso TV et soit na peste place pour le Karakuna babi que yo soko komi fidèle kuna puisque oyaki ochaki songi balongoli bato misusu yango yo komi siko leader kuna komi fidèle kuna la c'est le boko la lobby omoni nga sepela mingi na biro na nga o ba pesa nga ba conseil pour le couple la ngefana na saluer conseiller na ngai Pierrot Bodard Sikazali donc mobali ya pembe ya mbinga tina bakatimini na pesi conseiller na nga mususu Chala mama donc Chaleur Cordoy pe na vanisa ba indusa soka lobi na nga pe na yoka ka pona ebike tozalaka banana bana ko yoka ye na yoka ka ye kaka yango pe to sala ke to avancer na siko soki yo ye lobi ke te biso to yoka na te to boya yo biso bato ala misatu ka to vanda to lobi ke okosi bayebi ke ngana yoka ka bango ba yoka ka nga yango to pesa makambu na bana na biso ya force des jeunes et eloko mona komi ko boya ba président belé o mona bango ba okoka te po baza sukola keti tanda na obima na pokwa ngas ko na za sukola keti tanda na obima na pokwa te donc yo bima kono bana tongo ti oh mais ngana za ferré na sala ko donc ko eza agence eza affaire na za sukola keti tanda te. Donc, on a une émission de déontologie, et puis tous les artistes, ça dans le groupe, à ferré. Merci Mingi, maman Soulia, Penazola Nabiso, merci Mingi, et puis merci Mingi dans le groupe Nayo. Notre place de Zola Nabiso, direct le président. Après pièce où vous tournez, Oyo, pièce où vous avez titre dans le bon, pièce Oyo, et Zoya titre dans le Borizanga Combo. Borizanga Combo. Eko pesa pena makambu po soki kombo pe kozala seke koya mais na moment où ezana nous bord ezanga kombo donc bozela nanu bozala malembe bosi ça pena fin one bo Hollanda ba artiste la mino ba prester bo tuni bango ba question bana ba fan na bango na ba Europe bana ba fan na bango par-ci par là ndete osono boy là to auna mufinu kwa Londres za déjà ana kin là tu as na website yo oyaki kaka pona makamba concert ya le 30 juin est-ce que déjà kutanda président Pacheli entre parenthèses mais toyeba yo voilà masolo kati président message clé nos amis na ba fanatique na to bazola ndo partout na monde entier bon message na ngai na loba ba fanatique na ngai nyoso ya malamu nano ezali kozala mutasu ate zamu ta pesa makambu na ye tika ya pesa makambu na pesi mote pa ya président Gogo o ya pesa biso espace na biso confinement to pesa makambu bino tout na kati ya mabele na biso ya Selemba ou balobi honorable aza sema na yo kite honorable aza sema honorable ya Gogo to pesa makambu tina suka honorable ya Gogo to sola makambu oyeba ke nazalaka teti na to kutante to kutana mais na kata ba indusa yeba ke déjà to fancy ba makambu yango na déjà donc to za toujours wana pona opesa makambu lilo balanga ezali boye pona bandeko nyonso balinga président Pacheli pour soutenir biso groupe oyo ezana ba projet ya malamu eza groupe théâtralité eza agence to za ba activité belé o soko ye okuta ngo na kati ko sepela ko donc so tembongo okobuka mbongo donc biso to za bongo ne tozawana toye pona kosala musala po mwana nyonso za na groupe moko oyo bana opesaka bato salaire na fin du mois la force des jeunes po ezala te mais biso tozokunda po ezala bongo o comprendre ça salaire pena na fin du mois oyo nani oyo mandiango oyo maviokele oyo mkisolokele oyo mama manganza ngunzu bongo na bongo ceci c'est là mais eloko mo pela ina bosana te yo émission na on a dit que landa maka trop ezala mutu mo mutu soka yibaka babengaki nani soki na terme bayangi fakwa shege mutu mo asalaka ba pièce be babengaki soki shege soki nani yo moni mwana na ngai apesi makambu na pièce na biso tosali entre l'ombre et la lumière po te fona luka yo luka nani natanga kombo keba komeka te mais yo tanga kombo soka yo tanga te pona ngi mutango shege
yo chege na oyebisa yo ntango ngana banda okoma bafilme yo ozalaka cameraman komeka na ote namoni Kadija yo oyebi ndenge nga nazwaki temps mpo na forme Kadija oyebi na omeno makila place wana nasala bajete na kolongola mpena mosali ya nzambe na meli o makila naona yebisa yo otika force de jeune evanda calme eza groupe ya mosali ya nzambe eza groupe ya bana nzambe tolingaka na biso ba problème na bato so yo lobi na nga président na bango na nakaki eseke yo ozaka nakaki na nga so batuni yo président patela kozalaki na yo par rapport ya eloko nini okoloba nini est-ce que ngam nakataka on a fait TV basengi yo futa mbongo na fin du mois okoki te batiki yo premier mois deuxième mois okoki te troisième mois est-ce que ngam nakata yo eza pe ndaku te eza chaîne commerciale ndaku pe eza commercial siko bino nyonso wana nde balongoli bino bokoti zuwa contre nga mpo bomoni nga na mwa te bon napesi bamasala nga oyo baomérite na force na PSI mwa bambote mpo boobundabunda mpo na espace mais mpo na mosala bwana na zéro fo boluka ngai na kobongisela bino batazuwa mais oui boya batazuwa. En tout cas, merci mingi na bamelomani tout autour de biso sans oublier conseiller Pierrot Bambote no place aux appels musala kitoko ndenge za na force des jeunes présent message que nos amis message clé na ngezali pièce oyo ezoya ba ezanga kombo bolanda ngo toujours nangi pena lobetaki leader d'opinion mpona mboka na biso bakonza mboka ngai naza politicien te mais nazali leader d'opinion mutu muso akolanda nga na te bayebi na ye tabenga mais papa biso koto boye makambo ya nini papa naza na émission mpona ya kolanda awa mboka balanda nga na otambola na moto oulage azoplongele nga na moto alongo na nga contact mais natali sante ya oulage na sante na oyi kobombe natali kaka te agent mais ayebi musala osala te aza agent de l'ordre makomi agent de désordre otobengisa gouvernement na biso na makambo mosusu oyo esengi te kosala na nzela botika kosala yango parce que commandant déjà pesi mot d'ordre alobi bofilme bato oyo bazosala désordre na nzela oui parce que azosala mosala na ye aboyi bofingisa donc unité na ye aboyi ke elobama parci par là mais yo okomo salika moneti po kopi na ndako evivre okomo salango na ndenge mafia yebaka soki komanda kangi na makambo wana okozwa punition epuis ndenge nalobi boye kobanda selembao ti kokoma na molar na rompre wana molar takaseri wana eleki mabe tokolobela makambo wana nsima. Merci mingi na Bofiki Konga, président Kivuka Musique je sali. Merci mingi na Yemei Sengoda. Donc, Bambote na place aux Hollandais. Merci mingi na son excellence maman Pepito Kilala, maman Mutema Malam, nous avons été bana mingi na district ya Funa. Bambote na opena place aux maman Musala Kitoko. Président Bambote no pesi na banani. Ouais, Bambote na na pesi na bandeko na ngai nyonso ya force des jeunes na pesi déjà Bambote na bandeko tout. Bao bazangaki baba na biso ba précieux kosa musala bino malamu ba kertise musala kitoko confiance toujours na musala na yo président Patela zo mona kotika ote pesi susu Bambote na bana ngalie manyoso parce que bopesa confiance pas ya président na bino c'est le mau et yokamela donc toloba Kinshasa lokola ndimela déjà ngai Europe lokola bazone ndima déjà makambo susu ezate mais na continuer bopesa mbote na ngai epaya le grand prêtre maire moi en France il y a solo na pesi Landu Dianzenza et puis Justin Dianzenza na famille Mobimba Masamba tout Bambote nani Charles Matonga Belesi moi na ya Londres ya solo dans moi mon grand frère propre na famille Mobimba maman Elodie donc Bambote na kati donc ya France wana na Londres ba na Londres na pesi lisusu kuluwe les grands jogo en Afrique du Sud na pesi Bambote ato odoma gema na Angola la to una yede ato sola mamne na ko bandela te ye azalaka so pesi gauche a pesi droite na kolobela mangam na esima na émission koya na pesi odoma gema Mbote docteur na biso tonton Emma centre la grâce oh ya ni nazana Angola ya za na boîte donc asimba pena mamwana tout na pesi yo Bambote belesi kezwa mio famille belesi famille Kayuma na pesi bino tout Bambote bandeko na nga nyonso DJ na biso ya confinement DJ nani
DJ nani? DJ Diempa yo ko ba te yo ndoza coach na biso na makambo etali nini sonorisation. Non, ya yenta coach na biso na manikina. Ah eza agence. Yende coach donc yende chef na biso na makambo etali koyeba ko tambola, ndenge koyeba ko lata, koyeba ko bwaka pa donc yende makambo. Donc ba mbote sikesali na ko bosa na te nani Wemba donc bureau na nga ya kati na ndenge ya confinement na pesi Wemba ba mbote Wemba dio yo mto yebi no komisa nga tangu na koma kabila na ndenge indusa na batami pona contrôler terrain donc Wemba dio ba mbote a trop esiko sali donc bureau na biso na pesi Gilles Babikembo donc na nga ya kati honorable esika lo pesa numéro po to pesa ka makambu. Donc, tout va aussi les mêmes jours. Na petit staff, na biso mobimba ya PES TV bambote, énergie lelo, rangisi koko. Bambote à tous ici que soit mibino donc Elohim Metunga. Merci beaucoup, je vous aime beaucoup. En tout cas, merci mingi na batutu ba tout la mission na 30 ceux qui t'ont découvert tu vas trouver tout pour Belabino, président Pacheli, président ya force des jeunes. Bambote na bino batutu ba la mission. Sans oublier tout ce la bino c'était tout azana pour ça pour l'ata mariage fête tout consort. Maison d'habillement Philly Ilwana Italie. Ils ont voté la peine de l'eau pour vente en ligne. Moi, j'étais balatisi. Moi, j'étais balatisi banate. Mais par contre, quand on a des extraits, on a des petits formes. On a bengi na numéro na biso ya 0039 34 25 54 74 52. On a pendo kozwa email. Donc Nzambe ya bilamba Nzambe ya ba Weston penda donc Nzambe ya ba chaussure Philly na Italie vente ali na za toujours. Comment ça on ngoza président Pacheli pour fingi yo ko benga na numéro ni ko batebele na lobeli bango aba olinga baluka numéro na nga ko balobela nga privé yo mto moni na lobeli yo mabe finga nga na privé na 090 14 61 120 piste 43 90 14 61 120 yo pe la lobeli yo bolamu la nanga na privé ko banga te poto ko pesa ka makamu to continue ko pesa ngoti na suka poto yaka bitumba aza mobali na kotika la mobali merci mingi na force des jeunes nengo la biso émission qui tombe sans oublier conseiller bureau na sina caméra to zala ki bongo na cordon wa to zala biso bili ki to ko za komona sans oublier na pesi merci mingi na monsia ki to ya pembe ya Mishisulia donc voilà penaza donc ma petite sœur quoi na pesi merci mingi na batutu bala biso sans oublier maman Cécile na Belgique la champagnard ouais maman Nzumba auto bien apena maman Bibiane Nzumba. Donc il y a ce format confinement car ma communauté sont normal en France. Sans oublier Jonathan Lufulabio, parce qu'on a vu en Italie. Toto Chile seul mutu na ndeka to solo la président Mungenga Zambia Wiso. Ba tuna ko boy ko pesa mama mote babi staff mobimba ya Majestic River. En tout cas mamote la donc talaka bangonde makambo surtout bureau na nga ya kati mais c'est Jado donc Jado yenda vanisa makambo pena donc na kati ya Majestic River donc wana ya kosamba te na peso dans la PC pour ya kabila ko assister nga na répétition. Ouais en tout cas donc ça la moi kitoko quoi. En tout cas merci mingi na staff les oranges tout ndebo la ndibiso sans oublier Kosovo Apachado Darli ba dossier Zoba imbécile. En tout cas bambote la bino tout ndebo la ndibiso donc bona osuki sara na pesi merci mingi na staff kitoko bola ndibiso oboso mona za na design kitoko ba benga on a combo ya confinement. Puisque ça pénal na quai bien sogoyé vous allez décider vous allez pénal na quai moi chaleureuse ba koyamba très bien.